Ah, ah, bonsoir mon frère Massaro. Gombe na Gombe. Massaro, nazwi message na yo vraiment. Bon, situation eza kaka ya mitema ya ba Congolais, hein. Neti kaka Jésus, bato balobaki basacrifie, situation eza bongo. Mais nga na malade na hémorroïde dérange nga, naza en contact toujours na mama Amida, na bamama Mege, na batutu ba Michel Moto. Mais place oza, conseil na opesa yo: un Congolais azalaka toujours traître. Éviter les milliers de Congolais, change un peu oyo babengi ta façon de vivre. Nayebi ke yo olingaka kopartage na bato. Cherche une ville oyo bacongolais baza vraiment vraiment pas trop. S'il vous plaît, au nom de Dieu, les milliers de Congolais, c'est un millier de jaloux. Donc cette histoire, ça va passer. C'est tout simplement babengi donc une machination politique. Donc personnellement kutu nga nakomelaki maire, nayebisi ye, ye moko le pacificateur, baavocat baprépare matière, asamba ye moko na suka, asynthétise na quatre langues nationales. C'est bon, merci. Ah, ah, bonsoir mon frère Massaro. Gombe na Gombe. Massaro, nazwi message na yo vraiment. Bon, situation eza kaka ya mitema ya bacongolais, hein. Neti kaka Jésus, bato balobaki basacrifie, situation eza bongo. Mais nga na malade na hémorroïde dérange nga, naza en contact toujours na mama Amida, na bamama Mege, na batutu ba Michel Moto. Mais place oza, conseil na opesa yo: un Congolais azalaka toujours traître. Éviter les milliers de Congolais, change un peu oyo babengi ta façon de vivre. Nayebi ke yo olingaka kopartage na bato. Cherche une ville oyo bacongolais baza vraiment vraiment pas trop. S'il vous plaît, au nom de Dieu, les milliers de Congolais, c'est un millier de jaloux. Donc cette histoire, ça va passer. C'est tout simplement babengi donc une machination politique. Donc personnellement kutu nga nakomelaki maire, nayebisi ye, ye moko le pacificateur, baavocat baprépare matière, asamba ye moko na suka, asynthétise na quatre langues nationales. C'est bon, merci.